Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Nous sommes 3 Exact Production TV, la chaîne qui vous fait découvrir la ville de Kinshasa et ses environs. Merci pour votre fidélité. Au micro, c'est votre humble serviteur Augusto. Tombeli bino boye malamu na magazine biso ya mukolo lelo. Magazine biso mukolo lelo ememi biso na Montfleury. Oza ebele oyo bosingaki biso to lakisa bino ba quartier mosusu ya kitoko ya Kinshasa. Bokomelaki biso, bobengaki biso lelo nde lelo. Vidéo à lelo ememi biso na commune ya Ngaliema, plus précisément na Montfleury. Montfleury est dans quartier Joli Park. Joli Park na commune ya Ngaliema. Na baoyo nanu basabone te, bosabone. Toujours pour vous servir, nous sommes là. Lelo nde lelo TV eza radio te. Pesa sango na moninga lelo tokoti Montfleury. Awa to franchir déjà portail d'entrée à Montfleury. To lobi soki ozaka na nguma, soki otuni kaka Montfleury eza bisika ya kobunga te. Akoyebisa ke Montfleury ezalaka ngambo boye. Awa to franchir déjà portail d'entrée oyo ezaka ba villa na ba villa. Villa ya liboso oyo epesi biso bonjour. Eza villa ya Binadam. Papa chéri Jibem Piana. Yango wana villa na ye yango wana na entrée ya Montfleury. Bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Tokotambola bisika ebele mais par rapport ya commentaire binomoko bokolanda. Parce que tozana guide na biso oyo atambusaki biso bisika ebele. De temps à autre akobanda ko intervenir pour ayebisa biso place nini tozali. Bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Au micro, c'est toujours votre humble serviteur Augusto. Numéro na biso eza affiché na se ya ba écran na bino. Pona ba commentaire na bino. Pour na ba appel, pour na ba encouragement, bo zanga te ko benga biso, bo zanga te ko komela biso na WhatsApp. Bokota. Entrée za kama moko na ka. Entrée amo feza kana entrée moko. Sortie moko. Moko siko loko ba teki zamba kuna zamba oyo cercle. Eki je crois bien ba fongole ça sous sortie mususu. Nanga mbana. Cercle épique. Kinshasa. Ba teki ba Amerika ba teki kota nyoso tuti na sima Montfleury kota. Est-ce que érosion moko za kuna bakunde nde bakunde ngo gondi bacha
ndenge bakunde érosion wana okondima te sio bakunde wana mabele nini trankare eutaka wana eyaka sikoni érosion na batonga érosion eza na nzela nguma wana érosion na batonga ndako moko baarchitecte babimisa ndako moko place wana donc ondima te érosion eza na sika wana toza na commune ya Ngaliema, plus précisément na quartier Joli Park. Toye kolakisa bino Montfleury. Bosengaki Kinshasa ya lolenge mususu. Toye kolakisa bino Kinshasa ya lolenge mususu, eza lolenge oyo boyebeli yango te. Awa toza na bavila awa toza liboso ya Villa del Pirlo yango wana toleki yango bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker, bo commenter. 3 Exact Production TV. Lelo etamboli na Montfleury. Lelo toza na Montfleury, spécial Montfleury. Mosali na nzambe tango zaki mbila, osalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi tango kaka elevation ye, okoni ko egorge na nyapesi permission. Otelemelaki tribalisme lobby, lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili. Si tout jeunesse en élo balingi kaka ki banditisme pe bavi ya kuta dire bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker, bo commenter. 3 Exact Production TV. Lelo etamboli na Montfleury. Lelo toza na Montfleury, spécial Montfleury. Bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker, bo commenter. 3 Exact Production TV. Lelo etamboli na Montfleury. Lelo toza na Montfleury, spécial Montfleury.
Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Kwa konya alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato iko sanzame kala biso bato asumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisie etika hipokrisie Meme tokolata pona ninyo toyebi malamu bisoko banko ye tozongela nzakomba ye retournons tous à la parole retournons tous à la parole Verification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Perfectionné makambo toboya kilobi lisume koma nango perfectionné makambo toboya kilobi. toyebi ke botika Kinshasa kala boyebi lisusu ndenge ekoma te yango tellement biso toza na terrain tokolakisa bino Kinshasa ya lelo eza Kinshasa ya lobi oyo eleki te me Kinshasa ya lelo bokota bosabone bopartage. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire yeah, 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 yeah,
soki ondimi ozanzambe nani akotola oyo simbi ozanzambe nani akanga soki ofungoli yango tosali yo delis na biso pesa biso oyo miteme elingi toye kodemere su abri na yo pemisa biso na ombre na yo toye kosopa baposa mitema na makolo na yo nzambe na bule na makolo na yo kokana nyonso liboso na yo nzamba tout est possibilité aba papa moko oyo wapi tochelaka elikia tangu makasi esilaka epa na yo nde tobalukaka tangu mokili esekaka biso epa na yo nde tokimaka mbangu mpona kozwa refuge. Tu es le seul qui peut réellement nous aider. Pour sa témoignage madame matangai ono kwebimisi loye mwasika nazana posa na simba bilaka nazana posa na bika bika mwa mofongolizela fungola bazela winda mokilinge ngisa binanga kata moraji nyonso ba déception sembola loboko to bika bika mwa lelo eza le contraire tokosambwa boye tokolelalela kozanga kokota kozanga misala maladi na nzoto yaya kozanga kolia yaya bakoshi zelo
tribalisme lobby lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili. C'est tout jeunesse en lelo balingi kaka ki banditisme pe bavi ya kuta dire. C'est le pain moi bébé pain Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Lipambole. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que awa epai leli lomande oyo ezaka ndako ya mwasi ya sasu parcelle oyo atekela général oyo nani olenga awa awa place kofi asalaki gambela bakangi sumba zikida bakangi La parole, retournons tous à la parole, c'est Jésus-Christ. Tout dévote mon massé, et que mon con a l'oubli, tous on a l'allé le
perfectionné makambo toboyaki lobi lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke awa toza na Montfleury ndenge boko komona chantier oyo eza ndako ya les grands Mopao Koffi Olomide yango wana bazo réfectionner yango toleki na biso toleki Les retours à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole.
babiloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato toikotosa nzambe kala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi posanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole c'est Jésus-Christ toudi botemo mase eveke moko na lobi tozonga na liloba Verification des Écritures avec le pasteur Godin Poy. Azan a raison. Perfectionné makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorisé kobangolaka motema ye koluka oya lipango ye yesu yakanda yo vrema koluka lipango ye mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombola bango nzambe besanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango nifo bapesa yo ngombo tokomisi beklesi lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o
Esoyo, Yesu zonga na yo. Oluka, Baboye, ya Yesu, ya kana yo. Lipambole, Lipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso bato boiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Talabiso bato boiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi alelo. Balingi lisumu koleka biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye. Kalabiso bato tokoliko tosanzambe. Kalabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Posanene tokolaka pona ninyo. Toyebi malamu biso kobanko ye. Tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole. Retournons. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. C'est Jésus-Christ. Toudi bote mumase. Ebeke moko na lobi tozonga na liloba. Verification des Écritures avec le pasteur Godin Poel. Azan a raison. Tozongela liloba masula kobangolaka motema ye. Yesu yakana yo vraiment. Koluka lipamboli. Mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission. Otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba. Bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba. Losombo na bango tambe bisanga libala.
bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisako ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi frère donc on m'a contrahi sans kotala nsima Merci beaucoup parce que bozalaki ebele pona kolanda biso na mokolo lelo. Tozalaki lelo na Montfleury. Ceux qui okomi na veni nguma otuni Montfleury bakolakisa yo. Bozalaki ebele, merci beaucoup pour votre fidélité. Au micro, c'était votre humble serviteur Augusto. Ceux qui est sozongite tokutani mbala sima. Bonsoir chez vous. yango dimati omoni na malebo mama kelelo ya malebo mopanzi o te mopanzi o mosusu wana mpo matakilima mutuka ezao ndenge bakangi yango makasi boye na malebo fungoli yango tosali yo delis na biso pesa biso oyo miteme lingi